Tusamba. E nsamu za mfumu wetu Yesu Kristu, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwadia mwanda velela, bika wa kalanga yetu tukawa kwa yele mvu, se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ntango oyo tozali ezali ntango na biso ya bana Nzambe. Na ntango nyonso tobelelaka Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu. Ntango ozali kobondela, avant obanda mabondeli, tobengaka Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu. Biso sikawa ntango ya Tata Molimo Santu. Nkolo Yesu aye na mokili. Atiki biso akei. Ye moko atikali koloba ke na nsima na nga mosusu mpe azali ya koya. Na ntango wana baza koluka Molimo Santu na 13e siècle, baza kozela koya ya Molimo Santu. Aye kobima quatrième generation na 1887 na sanza ya septembre. Oyo ezali ke tolobi ezali ntango na biso tozala na esengo. Kanisa kaka ke Molimo Mosantu alingaka mbindo te, salite ye alingi yango te. Sikoyo tomoni ke mbotama ya Papa Kisolokele na tongo nalobaki yango 1910 etoile ememaka bokonzi eye kotelema. Tomona 1914 Papa Kisolokele abotami, guerre mpe ebandi, guerre mondiale. Mbotama ya Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialungana, kati na guerre 1916. Mbotama ya Papa Mfuma Long, Papa Diangenda Kuntima, 1918, guerre mpe esili. Nalobelaka likambo wana bambula eleki. Fete oyo ezaka na Italie le 22 mars 1918 ti lelo oyo naza nango kaka. Bato mingi mpe bazwaki yango, etambolaki na bato ebele, guerre esili. Na 21 Papa Limo Santo amilakisi ke ezali ye. Lingomba nde ebandaki ndenge bayokani na Nkolo Yesu. Miracle na ye ebandaki le 6 avril 21. Baye kokanga ye esika nyonso Papa Kimbangu azaki kotambola, Papa Kisolokele fo azala 7 ans. Bakangi Tata Simon Kimbangu, bakangi mpe mama kulutu na ye Koko Kinzembo, bakangaki Tata Meza. Ezalaka soki bakangi yo na infraction, yo moko okei, mais famille ekei. Tata Meza akufelaki wapi? Na Mbanza Ngungu, betama wana ti place wana ezali, mais na eza na maboko ya leta. Tolobaki tokosenga yango ndenge mpe toza kobongisa partout place wana mpe fo eyebana. Mama Mwilo akangami, bapapa Mfuma Mbanza 5 ans akangami, papa Mfuma Longo 3 ans akangami. Mbala liboso tomona likambo ke bakangi moto na famille nyonso. Esalami na ntango wana ni ya Tata Molimo Santu. Biso tondimeli bango, zala fier. Na ntango olobi ke nalandi Tata Molimo Santu, zala fier. Mais ye alingaka salite te. Tobongisa. Tala mokili ndenge ekomi. Tokomi na mpasi na mpasi na mpasi pamba te. Tozali kobongisa lisusu te. Toyokelaka so moto te. Me ntango makambo wana ekokoka, ntango ha oyo ekoyela biso toyebi yango te. Nzambe akotomboka kaka. Tata Kisolokele elombe nayebi te soki jeteki moto ayembaka nzembo wana, baya koyembela biso nzembo makambo nini eza na kati. Makambo oyo tozomona lelo eza makambo moko ke suka likambo ezali koya. Position nini okozala nango ntango wana? Sala nyonso obikisa molimo na yo. Ntango bapesi biso yango oyo, soki olandi mouvement ya bato ndenge bazosalela bato na ndenge ya mabe, kokota te, mpo Nzambe akokorige moto nyonso. Toyebisi jeteki apesa nzembo oyo etali papa Kisolokele. Biso ezali chance na biso ntango ya loposo mwindo, ntango ezali ke quatrième génération ya bana Nzambe, ye alingaka salite te. Merci Jeteki. Biso nyonso tolandi nzembo. Ntango oyo ezali ntango ya Tata Molimo Santo. Tata Molimo Santo alingi tozala propre. Ye alingaka salite te. Tomonaka ocean alingaka salite te. Biloko ya mabe abwakaka yango libanda. Nzambe mpe ntango akoya akolinga salite te. Na ntango wana nde mwana moto abike mpasi ekozala. Tobandi komona bilembo, basini ezali komonana. Tozomona ke biso na biso meme kutu tozoyokana te, tozomona ke ah, tokomi kaka bisalela, me toyebaka ke makambo eza koyeloso eza minene, ekozala mpe mpasi. Mbwanga na mbanza ivina mana eluiki kiva vilasi kiakala komilukila ekozala sauve kipe tosa oyo bazoloba na biso nde wana okozala mwana ya Nzambe, okomonana ke Molimo Santu akolinga yo soki osali malamu. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.